na bengisaki mama na biso Eugénie ako meka kopesa mwa précision na makambo wana oyo ezoleka na territoire ya Kabeya Kamwa. Nakanisi boyebi ye très bien moto oyo asukisa libota ya epa na bango na famille ya président Tshisekedi oyo babengaka mwana suka na bango oyo aza kosoutenir action nyonso eza koleka na kati ya parti awa na elongo na ndeko na biso Félix Tshisekedi oyo aza président rassemblement. C'est pour vous dire que babiloko nyonso bozoka de gauche à droite wana eza babiloko ya lokuta idepese viva avandi na monga fula musika ntango ayoki ke matine ezali alobi nga mpe mpo nakende koparticipe na matine wana nakosenga boaplaudir ye mpe mwa moke puisque eza geste moko ya malamu akoyebisa bino makambo oyo ezoleka na Kabeya Kamwa puisque makambo oyo ezoleka eza normal te idepese viva madame Eugénie tokobengisa yo oya kovanda mpe awa babeteloma makambo ya alobi presque makambo nyonso me ngai baponaka ngai kuna na 2011 lelo tokomi awa tosali te po président apesa ki mot d'ordre te tokende kuna te alors mais de toutes les façons nazalaka toujours en contact na base na ngai babengaka ngai bayebiseli mpe ngai balobi landa maloba ya président soki yo oboyi maloba na ye okei kosiege bosana biso alors ngai mpe nalingi koperdre bango te ezalaka toujours na bango yango wana mosala baponelaki ngai ya kolobela bato nalobelaka bango kaka makambo mosusu eseeleka koyebi yango nalobaki mpe kuna bazala kaka soki bavandi bavandi bainvante likambo babwaki kuna kaka mpo baza okazion ya kobeta bango koniokola bango bashef kutume ya kuna bazalaka su na iloba te bakabola babola bango badivize bango bamosusu basi bazwa mbongo bakoma kofunda baninga donc moye chef coutumier aintervenir eza te babengaka ngai ngai mpe nalobelaka bango nasi nalobela bato ya gouverneur nalobela bato nyonso bakonzi nyonso wana nabengaka bango mpe nayebisaka bango soki baza na matanga naintervenaka mpe na ndenge na ngai alors lelo apres makambo ya kamwe na sapu obi nyonso boyebi toyebi te makambo wana eutaka wapi me bato ya pouvoir bayebi yango kamwena sapo avanda wana bandakala biso tobotama tokutaki ye nani mokolo moko te abimisa rebellion epuis ngai nayebi te rebellion moko oyo kokuma kaka na village moko te ezalaka te alors apres makambo wana banyokola mingi bato ya Kabeya Kamwanga banyokola bango mingi koboma kotumbela bango nda bandako kobotola bango biloko etcetera etcetera na bainterventio na ngai kaka monusco atindaka batroupe kuna bavanda na bango pendant 2 mois kitoko bato basepeli bamiyoki ya sécurité me monusco kokovanda kuna libela te ntango nayeboki alongwe akei bibai mosusu bato balelaki kaka ndenge balelaki wana ya soro bakoloba na bango bozela bango soki bango bakei kokotana ngai natuni bakonzi na bango nalobi me bino bozali bino bokei kuna mpo na kobatela bato na biloko na bango ubie mpo na konyongola bato na biloko na bango bawanganaka kaka soki natuni bango ngai moko omona kaka bawangani wangani tusa awo tokoloba ya une semaine basoda bakei kuna ebele me place ya kolala eza te bakomi kosenga bato balala na bandako ya bato bino moko boyebi na village ndakoyango eza monene ndenge nini balala balala na bandako ya bato surtuke mikolo oyo mbula ezobete mikolo nyonso basoda wana bakei baza na eloko ya kolia te bakei mpe na basi na bana balobi mingi na bango mpe baza bakongole te
Le 31 décembre, ce qui va tout va bouger. Bobo Maganga, Bobo Mabangonios. Bobo Mabangonios. Si vous voulez, vous avez un village pour le Kabilo Kouakoulia. La village, il y a un soldat. Il y a un peu de temps. C'est pour vous dire que Babilo Gognon se pose au de gauche à droite, Wana, et ça Babilo Gognon à l'Okuta. Il dépense viva! Avant, nous avons fait la musique. Tant que vous avez matiné, Zali, à l'Obinga Péfona, qui est participé à la matinée, Wana. Nous avons fait un applaudir, et puis moi, Mouke, puisque c'est un geste de mon nom, Yamalam. Avouez Sabino, ma campo est zone, et Kanakabe, et Kamon. Puisque ma cambo est zoléka, et ça normal te. Il dépense viva! Madame Eugénie, Toko Beng Sayo, Oya, Ovanda, Pe Awa. Babette Loma. Il dépense viva! Viva! Alors, mais de toutes les façons, on a toujours
en contact na base na ngai babenga ka ngai ba ebise dipenga ba lubi landa maloba ya president soki yo boyi maloba na yo ke ko siege bosa na biso alors ngai pe na lingi ko perdre bango te ezala toujours na bango yango wana musala ba ponela ki ngai ya kolobela ba na lobela ka bango kaka makambo mosusu esele ka boyebi yango na lobaki pe kuna bazalaka kaka soki bavandi ba invente likambo babwaki kuna kaka po baza okasion ya kobeta bango konyokola bango bashef kutume ya kuna bazalaka soki na iloba te bakabola babola bango badivize bango bamosusu basi bazwa mbongo bakoma kofunda baninga donc mwaye chef kutume a intervenir eza te babengaka ngai ngai mpe nalobelaka bango nasi nalobela bato ya guverner nalobela bato nyonso bakonzi nyonso wana nabengaka bango mpe nayebisaka bango soki baza na matanga na intervenaka mpe na ndenge na ngai alors lelo apres makambo akamwe nasapu obi nyonso boyebi toyebi te makambo wana eutaka wapi me bato ya pouvoir bayebi yango kamwana sapu afanda wana bandakala biso tobotama tokutaki ye nani mokolo moko te abimisa rebellion epuis ngai nayebi te rebellion moko oyo kokuma kaka na village moko te ezalaka te alors apres makambo wana banyokola mingi bato ya kabeyaka mwanga banyokola bango mingi koboma kotumbela bango nda bandako kobotola bango biloko etcetera etcetera na baintervention na ngai kaka monusco atindaka batroupe kuna bavanda na bango pendant 2 mois kitoko bato basepeli bamiyoki ya sécurité me monusco akokovanda kuna libela te ntango na ye koki alongwe akei bipai mosusu bato balelaki kaka ndenge balelaki wana ya soro bakoloba na bango bozela bango soki bango bakei kokotala ngai natuni bakonzi na bango nalobi me bino bozali bino bokei kuna mpona kobatela bato na biloko na bango ubie mpona konyokola bato na biloko na bango bawanganaka kaka soki natuni bango ngai moko omona kaka bawangani tusa awo tokoloba ya une semaine basoda bakei kuna ebele me place ya kolala eza te bakomi kosenga bato balala na bandako ya bato bino moko boyebi na village ndako yango eza munene ndenge nini balala na bandako ya bato sutuki mikolo oyo mbula ezobete mikolo nyonso basoda wana bakei baza na eloko ya kolia te bakei mpe na basi na bana balobi mingi na bango mpe baza bakongole te bamoni kaka bilongi na bango balobi baza bato ya kuna batingi bango kuna na mission ya kolobake le 31 décembre soki bato oyo babouge boboma kaka boboma bango nyonso boboma bango bakei kuna kaka na bitumba wana deja sikoyo bakotela bavillage koluka biloko ya kolia na village nani akoleisa basoda na basi na bango na bana na bango bandeko pasi mingi na bavillageois basoda bazali impaye baza na biloko ya kolia te esika ya kolala te me batindi bango kaka kuna boye bakei kopose baprobleme na bavillageois nde kuna penza kaka kolela na kolela yango wana nakodenonse yango naprofite mpo nadenonse biloko wana mpe nakondane yango bato ya kuna bakopema mokolo nini bato ya basi na ngai bakopema mikolo nyonso kaka makambo donc kuna bazokisi babariere mpo liboso lelo basaki babariere nalobaki babariere ediminue moke siko balobi ezongi kaka ndenge ezalaki olokwa mujumai ti kokoma kuna 12 barrière na chaque barrière bmutu nyonso akoleka te ifo apesa mbongo 2000 3000 bino mokomona kaka bato ya mboka kuna deja pasi bato ya mboka bazaka na pasi ata awa bato baza na pasi yosenga muntu abimisa mokolo moko na nzela 2000 fois 10 fois 12 ye mutu wana akozwango wapi
yangona denonce makamboyo na ebisi bakonzi oyo bazakuna soki bakonzi okazi akoyoka ngai batika biloko wana ya konyokola population biloko wana ya konyokola population eza malamu te bati bazali bato ya nzambe baza bato ya kisekeni te baza bato na ngai te nasina kena nangi motu moko te bato ya nzambe oyo bozali konyokola mbula na mbula konyokola bango mokolo moko kake moko ekouta kuna na lola koyele ya bato wana ekobenga punisio ya nzambe punisio wana soki eye kokamwa te natondi biloko toyo kobetela mama egeni maboko nakanisi ke adekri situation nyonso oyo ezoleka na teritware ya kabe ya kamwanga